Mais tout le monde sous Sandra Lina a encore. Azala misala mabe so omoni muta komi bongo niveau bongo za misala o adoko sala na butu e bimi na poasa so bato ba yeba o comprendre te que Sandra za na kindoki Sandra za mvute muto finga bibisa tika jamais ko finga yo ole kaka po finga bibisa yo muto so ba voice ya bibisa ole kisango na YouTube popo makambu ya arsi kola kola muka na moni libata rouge na moni libata o ngaba melanga musala o ya salaka Sandra kuta kokinga ite amona fundi na parquet kokite bongo yo libata rouge pe nzana expliquer no yo la fille moi na biki yo la na cheche ay ya pati je mata pa le vanda kananga o vanda mika otila so photo moi nango biki te yo o vanda kananga bato be vanda kananga ba o ba uta libana mpo ya libana mboko ba vanda kananga cheche mu na mo alemba so na beta tuna cheche mto akanga ngwazate et partout que tu bandele bimi business à 40 photo beta tout maga komi musume to kena ko staffe bango bazani ba fio ba no bela ba musicien moi be ki bazaki ba chuku azaba chuku voilà ba bela ga kitole boss life atike bango $100 lié la fille wana yo bina likola nga bien ko problème so atala nga na asenga nga pe mo azana ba to ko sa bato mo to atala biso la ba zobate to ko sa ba tuté o to fingo ko sa likama concession bikete non, on la Sony. Ok. On finit pour ça Moukala Arsi de Paris. En fait, la fille là, Aza Moukala Arsi de Paris. Dans un auto, c'est un BBC Mbongo. BBC de presse Mbongo. Tu pas BBC de. Parce qu'il y a 2h30, parce que Arsi de Paris. Tu BBC a comment un mobile n'enda comme Moko. BBC na Arsi Bakabo. Bakabo, ça y est 2h d'ananda. 2 ans déjà. 2 ans. Yela mama tanke ka ya za musenga senga kalaye tukutana sipe pasi ya sala poya sala kinduma na cheche ko lati sabatu ba bego yo lati sala yela mama na fini ya sala kinduma na cheche fia cheche nzamba likolo tala ngana ka ndena saka mwana na ojira mta mwana nga kufa ya sala kinduma na cheche omoni ba cheche ba osana ba benga ngo ba nini c'est les boss le pango elandi wana au hôtel le pango elandi passe mobile na mulaya vanda ya girafe mobile na lekona mulaya kina imebe wa cheche na mulaya yasa ndeni ba coopéra sali kindumba poto to musu bo ngabo sali batu bo ba niveau bo ya yingo lati sanga asa nini ba lali ba bibi na ye kope sila ke sali pa mobile nini avec ces mbongo chaque tongo so ça na lemba Patrick je mata parler au coup ka liboso mobile chaque 7 ou donc mobile na yebiki moi na zandu mais pourquoi yebiki la TV yonde ko sa bon filmer solo ngande me filmer pe na yebisa ke ngana mo ale mande grandi ya lemba yo uti njili ngana yebio pa ba Renate Bibero to ko sa ba to ngana yebio la fille la samba senga abiso OK o senga abiso mo kutu danser sa biso bina lele chuchu na mabelo abetaye kujina abotina jeni abetaye ngamu tukutu na kote la yo zano yebi ngam na kote chuta bambelo ko mwana muke mais rêver ba solution yango yi komo ya gator piana ata biso ni siko bela komo ya pape OK ini la création na bongo yo e kwaso ya santé mon ami solution ejami pona bokono ya ndoto yo. Salut et bienvenue dans votre émission, dans votre chaîne YouTube Mère EV Solution Télévision Ouezalaka. Dirigé par Yemoko le Grand Maya, c'est Kumuya Pape Balubi Mosali Nzambe Moto, Nzambe ya Tchalo Boko Moto, Bakula Mafuta, Moto Nzambe, Napesi Bambote. Bien chers amis, je sais que vous êtes nombreux devant vos postes télévisés pour suivre une très belle émission Oyo. Et dans l'émission Analyse, tu analyses, répète sur la Ramaramutu en général. Merci à tout Bossa, confiance. Merci à tout, merci à tout. C'est toujours votre humble serviteur Patrick Engambe, poids lourd de la presse. Moi, la mobile, Oya Mbinga, Oya Gaïa, Oya Vivan Toto. Bon continuer pour s'abonner massivement à Mère EV Solution Télévision. Chers amis, aujourd'hui, du solo Oyo, tout dossier Oyo, du début et à la fin, n'a pas eu moins mingi. Il y a moins de kota ango. En fait, affaire, bah, on a vu ça va danseuse. Ils ont continué kaka. Toujours y batté au juste bazoé là nini. Mamé outé koleka Sandra Lina BBC et tout consort Sandra porté ma moulou à plainte. Mamé aussi là-bas. Tout le monde Sandra Lina est sous la télévision.
pour nous finir BBC et puis na fille bazania na bi kombo na été pour nous finir mamuluba ndumba là la kana tchétché tout consomme taba kuti kitne za kana tchétché en fait tongi ba eza nini tongi ba koti ba kombo ya ba action machin vu qu'il y a les radios à la loupe raison pour laquelle na ko yambela bino mamumuluba to me un peu ko solo li solango me un peu ko claircir est-ce que ils maramuso batami na siawa parce que tout temps na moni Nathalie Sondra na moni batangi kombo ya garçon mo Axi il paraît que soit disant ramba la BBC beta yeta tout na ba face machin mamuluba me ko préciser les biso il s'agit de quoi. Là je salue BBC Lukambologie la maman de Kenny et de Curtis. Mon vieux Adolphe m'a dédé depuis Ziri qui n'a pas chou beauté. Pourquoi pas attendre mon associé privé est valable. Nathalie Capita au Capita Nathalie. Nassim a toute ta fille de chance. Maman Moulouba. Ouais, Patrick. Bonjour. Ouais, bonjour. On a abonné tout à BBC Amia Réseau à 60 TV. Mon thème à Koumou Yapap. Merci à BBC Lukambologie. Moi, c'est Septembre Tinati. Merci à Yomoko BBC Lopez Automatique. Bon, comprendre Nicolas, on a ta cache pour ça qui m'a fait œuvre. Ça, on peut écouter bien. Ça, l'ongolais. C'est bon, hein? Oui, ça va. Ouais. Maman Zanéa, vous savez accident de l'île, vous pouvez vous tabac quitté, vous avez un lang, vous avez un zong. Il y a un coup, vous avez quitté, on a quitté au bout. Vous avez quitté, on a robot, à moi, qui tombe, bonne santé, bonne nuance. Tu vas bien comme tu as quitté. Au lang, on a mis sur la bateau, ben dernier. Mais répétez. Pour appeler Milano, on a auto lang. Vraiment. Ce que Bangon, balai, ça va quitté la Bango. Balai, ça va guindumba la Bango. Voilà, bonne ta mère rêvé anniversaire à mon le 29 octobre. Et ça l'a bien. Cadeau vraiment na bino, Janine Nosonga et que ça l'a vraiment. Et puis joyeux anniversaire na patron na biso le grand maïs. Le grand maïs comme moi pas bien avec les 9, les 10 hein, les 9. Au bout ça les 9. 9 fêter le 9 voilà, c'était le 9. Ouais Patrick toi pas d'attaquer. Quand la tête au fait na on peut voir toi la mère rêvé parce que on va fêter na poto. Biso quoi logique. Tara il raté fait quota. Mes condoléances na montagne na biso mika badjinde auto perdre ya na ya moi aussi équipe tu a mère rêvé te présenter ba condoléances vous allez voir comme il faut comme il se doit mamuluba na yambi opoto mekana ko betali solo oyo makam oyo je crois début makam oyo ba danseuse ko finga na ka toujours vers yo Sandra Lina le kaka wa porter au plainte machin bon on sait que Micho bande ko batalaki et puis ndinga avec cicatrice non oyibara na Gambia tout le monde makambo la like nango mais tout le monde sous Sandra Lina aye encore azala misala mabe so omoni muta komi bongo niveau bongo za musala misala o adako sala na butu et bimi na poisa so bato ba yeba o comprendre que Sandra za na kindoki Sandra za mvute muto finga bibisa tika jamais ko finga yo ole kaka po finga bibisa yo muto so ba voice bibisa ole kisango na YouTube pour makambu ya Arsi. Arsi ngazana ngo. Arsi aza garçon mo babo kaka ya na Paris. Ouais. Na yebi ouais, na yebi pour mettre autant concert mo boto to beta na Fikine. A ben ça dans cette émission Renette Biberon. To vanda Renette Biberon pour y Arsi de Paris mukolo tchétché. A ben ça bisukuna. Ko tchétché aye. Tchétché tu connais ça son muta vanda bar tchétché. A ben ça biso ba trésor mbombo. Bazana ba vient so ba trésor mbombo. Bazala wana ba bes total conseil silaka avec 19 ans on conseil muka ya bini matinée to yepe wana kabela biso na Renate na tchétché ni bona tchétché ko akabela biso na Renate bi avanda mingi na tchétché alors na kuna tchétché bas ne pas zo pe kana tchétché nda kuna tchétché ndeni kasi te basi azo kana tchétché on va ya hôtel to tchétché à bar tchétché à bar da avanda na bar là wana pas zo avanga baka bunda ape kana tchétché oyi mo ya poto bunda obongo na kuma lo bana ko so ko bi mamuto to bomba su to muso ko loba moi la bunda na ba abunda ka trop bon jika ngo fo jika ka fo abunda ka trop ngana yeba ba petit na ngana ko tanga kombo petit na ngana si ngana yeba Arsi wana watu obine na wenge bon to fa na ta fa terrain GD aya fa na flat mo wana petit na ngaya ka wana abima kana ye
Dans pas maman moi bande yo to solo pe ba ba biso na ngana te jour ya concert on appelle ça $50. Après to kuta ane suna concert héritier na o abeta na kemesi ya avec Roger Ngandou. Voilà na bandale ouais. Ya lemba. OK. To vanda pe to solo pa ndeza ka via biso bien biso kota na biso concert ngo to mo esi la retard. Nde atokabona bongo na ndenge mambu ekoleka ke ba voso yo BBC atindela Sandra pona ke leki nazo bimana arsi BBC ça leki yo aisi sana yo matangi ba massa tu massa ngata petit na bo tango yo fo so na petit na bo ba sala lekita to malinga BBC te bazwa nini ba voso ba lekson na YouTube. OK. Yo moni moto no se pe. Les gars sont dans un poteau là. Na bi kutu peyete. Des motos no se sanini et pela kola kola muka na moni li bata rouge na moni li bata o ngaba melanga musala o ya salaka Sandra kuta kokinga ite amona fundi na parquet kokite bongo yo li bata rouge pe nzana expliquer no yo la fille moi na biki yo la na cheche ay ya pati je mata pa lo vanda kananga o vanda mi ka otila so photo moi nango biki te yo o vanda kananga bato be ba vanda kananga ba o ba uta libana mpo ya libana mboko ba vanda kananga cheche mu na mo alemba so na beta tuna cheche mto akanganga ngwazate et partout que tu bandele bimi business 40 photo beta tout maga komi musume to kena ko staffe la mama outa la samba aza mwana musana biso ya ba danseuse fi wana fingi wana oui mama lo ba quand même odia yebi odile manzaka mo sinzambe ba yebi mama lo ba bango bazani ba fio ba no bela ba musicien mo be ki bazaki ba chuku aza ba chuku voilà ba bela la ki to le boss life atike bango $100 lié la fille wana yo bina likola nga bien ko problème so atala nga na asenga nga pe mo azana ba to kosa bato mo to atala biso la ba zoba te to kosa ka bato te o to fingo kosa likama concession bikete na finga na soni. OK. O finga posa mu kala Arsi de Paris. En fait la fille là aza mu kala Arsi de Paris. Dazana ba to senga BBC mbongo BBC da presse mbongo te pas BBC de basa da 2h30 basa suna Arsi de Paris te BBC a comment mobile nenda ku moko. BBC na Arsi bakabwa. Bakabwa ça 2h d'ananda. 2 ans déjà. 2 ans. Ye la mama tanke ka ya za musenga senga kana ye. Abenge BBC na ngande ye mo ye la mama. Yo boss yo to kutana na sipeng na ke sala émission na vena ngana ni ya Roger Ngandou. Voilà. To kutana sipe passe ya sala po ya sala kinduma na cheche. Ko lati sabatu ba bego yo lati sabatu. La mama na fini. Ya sala kinduma na cheche, fia cheche. Nzamba likolo tala ngana ka ndena saka mwana na ojira mta mwana nga kufa. Yes la kinduma na cheche. Omoni ba cheche. Ba osana ba benga ngo ba nini? C'est le boss. C'est le boss. Le pango elandi wana. Au hôtel. Le pango la ne passe mobile na mulaya avant la girafe. Mobile na lekona mulaya kina imeba cheche na mulaya. Oh. Yes andeni ba coopéra sali kindumba. Poto to musu bo ngabo sali batu. Bo ba niveau bo ya yingo la tisanga. Asa nini? Ba lali ba bibi na ye. Kope sile ke sali pa mobile nini? Avec ces mbongo chaque tongo so sana lemba Patrick je mata parler okuta ka liboso mobile chaque 7 ou donc mobile na yebiki moi sina zandu oui ça nduma mais pourquoi il y a yebiki la TV yonde ko sa bon abi filmer so là ngande me filmer pe na yebisa ke ngana mo ale mande grandi alemba yo utinjili ngana yebi pa ba Renate Bibero to ko sa ba to ngana yebi la fille la samba senga abiso OK o senga abiso mo kutu danser sa biso bina lele chuchu na mabelo abetaye kujina abotina jeni abetaye ngamu tukutu na kote la yo ozando yebi ngam na kote chuta bambelo ko mona muke ngamu na kote la te so sa te taka ba fanatique na biso abundela biso partout yeza fanatique ba mikala ba senga biso mbongo moba tala akomi siko na akomi niveau mobo mo ka sabiso tanga na ye to tanga na tele de lema la na mati première kama na Élysée ko bi même mobile na mulai wana voilà te tasu buni mo ko sabato ba te vata so ko ba zoba o le kino pour salir réputation nanga et peut-être réputation des yo mo la fille à tchétché fille à boîte fille ça la kindumo la bar tu vois en fait la télévision à baloli ya salaka ya sala kinduma jema ta parler ya sala kinduma ba rodeye tu vois ba ndeni ya le kan télévision ya ofinga eza nini le Sandra liboma muto sa raté abeba ta comme libumulo kwa ndikila o comprend to mi soso la te
oko mutu roi liboma yeba liboma tika to kata no ba nabi sibla mbola tia kata wana na lata na l'an 2012 ngaza ngo ya blé roi ya tia rouge ouais na za lata na l'an 2012 so tali ba image ezali ba image ma YouTube ezali lata ko kala tongo yo la tongo na l'an 2020 ta niveau degré tela ma musiko bato baotala biso baza batamayele parce que makambo ebandaki mwa kala makambo tu ya badanseuse oyo ebanda mpenza kotaka YouTube bato bamonaka sikoyo eloko nini esali ke Sandra Lina na fille wana otangi komona obi komene la mama fille asaka kinduma ya checha aza mwana njila akosala tute sikoyo natala émission na bango pa frère na nga lekechu balobi jusqu'à présent BBC a alelaka kaka aksi wana olobi lokuta vrai ou faux BBC na fest na beta tatouage na nga azala nga na mwasa mobali BBC mpona longa fest natala bilamba na ye abeti tatouage ya mobali so abeti tatouage ya mobali ezalaka nango so mwasa mobali balingani makasi yo obeta nga ye mpe na obeta ye bonso nde so bakaboni aza mobali mosu alinga amona bongo mpe asi mpe nazala tatouage ya BBC te c'est vrai donc ba soko ba musu bongo boleka bokosa bato ya TV point asi mpe aza na oyo BBC bon asi zango ndenge na ye basi nyonso balingaka na ye balingaka ye même si ne badanse na basi tu babimaka to beti obengi ser na biso black soki kitita la belle basi surtout basi nyonso bazanga tatouage ya arsi ali mpe mwasi mobali ya black chita mobali mwasi onga na yebi bazwa pomme verte biso alemba bapon kasiti je me suivi encore tozalaka na fifi si tolandi na salon frank bazalaka te suki tokoti na jeep na black ava bafongola bar na bango pomme verte tozalaka wana bakabo mpe mpo ani mpo na songisongi wana nani la mama oh mais c'est un beau gosse taka mvenga aboga il est beau sikoyo la mama wana nde mutu aza mokala excusez na mamulu ba namoni ye sikoyo tozalaka na fifi siwa tokendaka na salon frank bazalaka te suki toye tokoti na jeep ngai siwa black cheetah na ye toye na ntango bazonga bainauguré pomme verte bazwaki wana mais c'est un beau gars kasi ye wana motu garçon akeso ye wana apparence ne boye kimia mon frère soki pene ezali basalir komona basali so bola neti la mama osusu la minute wana mukala arsi de pago zaki mukala non héritier so atina black bakabona mtandongo sa ba kufa be neza ko koma mama garantie ba ba garantie on songi la mama kamana nga kuto Élysée ti ati bakabona black la mama songi ndakite yeza mukala mona za boso mono ko za na G mukala ba kumso yeko sa faute tera wata abilise na clip yeza azaba fio ba bela ba musicien za clip héritier Maman le boss leva ebi maman le. Moni ma ramene ba na bi mais so ba komba ba te komo ko. Azamukala la maman, pardon s'il vous plaît ko la tisanga identité na yote. Vraiment aza responsable. Yo za moi ndilo utinje na kati. Oyebi peso be manga na ndili pasi côté ba Renate na kati côté mai. O bosana. Pona no ke ko pa ba masa to mesana bi to musique bo. Ko bosana te kamanda nga lelisa yo moi ka sta biso Élysée. Akoma mena mobali na mulai wana zela ye na checha sisi basali kamana ngasa nini awzela ye kamana ngamo masko mobali na ye abanda kolela ngabite mama bi o koma swende ni ndenge lekaki na leki ye na mama tile yo senganga na latisa ye oye pa na biso mam kosboko saka tele te po bata mona bino ke tele mama na kitoko zate ko kasa te no komi lelo chef oyebi fo de te mais so photo na kalote ba robe ma puta Bombe on a danser biso yo da kata ndako so ba danser yo sa ko o bosenga bazaneni bateme kiri ba so 1000 fois to me to section me la bière je m'entends parler suko yo zo leka o ya tsanga identité ki nduma no cheli na yo mama tananga bien sonite tano yo sanda na komi o botika moment ki ndoki bibi songa leka ne be biso te so bona ko ba bibi sa poani bona na mama identité na omoni yo na la so ke ngana za mo ale ma ne grande alemba yeba na ebi place tout na zoao tout na zoao obete na sale mabe ozama kasi na ebisio la mama o moi ka passe vendre ça ki nduma no na porte ya checho be na kata discothèque ko vana na chichana pazaka azaka senga de to je melbel na to sa émission to obi ozana checho to yo wali banda avant 3 garçons azaka na 50 2000 francs
2000 francs na ta basmi o senga 2000 francs so yana za mbongo mobimba na so pa patri o so futa bisoti ya seke na so bongo pa patri na sa nini na pesa o na mela kaka castel na boke pa mité depuis la seconde la ko finga sa ni ya koti na ngapale ngatika una tete sengi au bière après à une émission pour ni boko sa abatu pa maman identité nos achel aux amona njili ni ko ko sa kinduma ya bon marché pour lemba da to timbo bano da ba famille ba ko benga na kayo suko za bon marché musa kinduma ki bon marché suko ndaku na ye o so ba yebi cheche OK mom la mama biso da to ba conseil ba 2h4 to kuta ko wa dans la mama za bras doit axi oui petit na ye mukala na ye OK mukala na ye axi au moins te moi na nda sali personnalité mukala ya la mama obandi fia ko bela ba danseuse obeli biso komi pa héritier atanabe obeli héritier à Salomon faveur memio Afrique si okenda yango comme so propre tela la mama yo peda puta libomi na ko lati sangate nga za responsable na kotika jamais mbetu na nga munene na mwana nga na kela na bar loba na obima na frata cheche na kela na frata cheche poza luxe yo suko balala ko na bar oyo esanga chez les boss ba roda ko wana pe mobile no zela mobile no ya pati to na lemba non la somme bala mama ta ba culotte tala mulala ko imebe ya DJ suko mobala ngo zela ke wa suko famille mobali ba bi ke fieza chel ba ngoma ko bengana famille mobali so ina to ba bengana kaye combien fois ngai da ya to tala na chel cheche oh ala cheche ala mukai fille ya ko belela mama ba niko ayebi niko mokonza ayebi ayebi mamto bayebi mamna loba za chela cheche ba fi ba roda ye ba roda kae so yo za mo ali ma prendre cheche za la combien tarif a cheche ni banduma ba sala banduma cheche banduma cheche ba bon ye des bongo de cheche zali ngamwa la ya boudanier chez les boss ba mi pour na métro bon bébé c'est biso métro te pas cheche ba zo ba ye ba zo na 7000 moko 7000 moko 7000 yesa sa pa couvrir ko mettre 7 na minute wana pas sinde les qui tous un sur 4 garçons oh ye mo to uta ko mettre mo ma jesa yebi mamna lo to uta concert ya basilique des la carte to ya bo to kuta na cheche ya nini 4 heures pour biso ba concert c'est mo to ko ta pa te pour ba kuluna to kuta eta niveau ta mettre mo ma jesa bien ngapelo na rode ata petit ngapelo na rode ngapelo ma waza poka ala babe rodebe te biso to boa mettre ma ko rode te za poka mdami même belle nyoso tu ya cheche wana soko na cheba tu ba identité no Sandra pour au moins so ça pour la maman pour les que tu as petit na nga parler yebi obi petit non oui oh petit na nga parler yebi nga ko sa ba bêtise wana to zano yebi ozano a petit na nga za moi ka sa moi na ngai sara ilondo les que tu as moi ka si na bango yo ko ma bato yo yebi nga o yebi to vandi ba veni moko yebi obi ke ba blog ba lo ba na mission bo prendre sentiment que YouTube batata la bango bongo ekota o sango pona terrain no obi ke o le bezana ngo bongo te ko sala loko te pona terrain no mais tela pe lebi nga personne ngo fa pe ba finga les que tu ba finga nga kote la ko ke za bongo te petit nga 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 fa na baba se bele mais yo ma bato ba finga bibi ser na lemba pour intérêt na yo net la mama za chel alati singa bucheli na ye la mama na kozongi son jili kota mai a pe richa benga na yo sangana kaka merci axi de parler le mot abodi pesa na BBC toli atika kolela axi lokuta BBC ba audio ya BBC ndazo bondela axi BBC abi audio ni za ya kala au moins ba audio wana il y a 2 ans axi mobile na ngai yango kasi ba audio kala onde ba sai ni bazongisi yango axi anga mutu ba mumia chanseur alane mutu ba mumia za pa ngitati ye pa ngita pasa brutal yo ta pota lo lugisa ngasi yo na si de Paris mais apparence na makambo yo bima ko te baba l'apparence trop on aime l'air du série avec kimia l'apparence baza brutal ngamo moi bitumane trop na cheche ngamo na moi bitumane trop OK na moi ba juste vanda ba beta pa makofi ngabi oza wesh ça c'est wesh. Voilà, merci beaucoup. C'est la fin de notre émission. Oh, il y a une émission tout ça parce que YouTube est à l'église. Où tu les gars na YouTube, tout le monde a. Bala tsangane baba tout la bango la mama kitchen no la tsangate pardon azanga ndumbate na moi kwa famille na biso mama na ngaza na poto na luka no nino ngo apana zo no selene msana nga na za ba relation nga ba pesa nga yo suko yo sala kinduma nga na fandi boko $100 eta nga na kata saki do za bo yo foke do panzo che ba nyuku
kunu yo apola tanga botutu na boyi na ngai mama la boyi na kichali na yo lati sa yo moko na famille na mobali na imeba te ma wana na ibanda cheche ngai te voilà asi pas même on peut pototer soko kanisa no kumisa sima on même on peut pototer tika balekne boni boy Parce que nous même ça va sentiment mais on na sana libumutu na kasi ko libumongo so ata zemi o boti ata libumongo so ata zemi que libumongo ça kabo je te connais pas o bi français te tu on va parler yo ko un vaurien na o pour venir tel ben un vaurien imbécile ba bête one tout kanyama mamu atu pekisa mambo finga mais oh tena la tout kanyama baza imbécile wa chiluba OK oh bana tani mbato ko toza te ba fêter ngaka anniversaire bana hakuna kanda po le 29 nana kanda te la mama tanga vraiment bien yum do ye la mama bino mukufinga tu basoni la mama na mkusela ngo penda sanda kuna beta e bongo yu yo kuna zoka libanda cheche yo penda na zo penda bien na zo pa libanda cheche to wika na zo yo dana sa fina ngaba na filmer na beta sa deba fina ngaba bigo de ba gold baba sa wala libanda fina ngaba banga na so ke ngala mo alemba na so to sa fina ngale ve o moni bobo ngaba ngana yo asika mutala beta ngasi. Voilà, merci beaucoup. Merci Mamoulouba, merci. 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 C'est bon, merci. Merci, comprenez. Mamoulouba soit celui qui est choqué. Parce que biso bato ya marabato to ba pe mitoni ya retourna. En fait, maman répondre kaka. Na oyo la maman na Sandra Lina baloba qui est pas elle Kechu. Moi je sais pas dans qui ba komba ba comment kota en fait nga la mona axi et la raisonner tout la na fait fisiwa mais apparence non mon là yona nande masolo ba obeta oh je sais pas ni ka em sunde bible ba que l'apparence est souvent trompeuse. C'est qu'apparence venait ko sarabiso. Parce que tout cela n'a bien sur l'hôtel émission tout cela n'a bien trop bon ça systématique n'a bien escape en vert zaka maintenant nous avons comme nous bi manandenga mabe ba sali personnalité c'est pas bon ceux qui vont na BBC ne ba il y a de cela 2 ans je sais pas il y a de cela déjà 2 ans tout ça ça vie na et qui ça la maman à l'écran la télévision puis que ça Sandra Lina ba na combo na yo na TV. Donc en fait na éviter sur autres trouver non normal pour YouTube autant à combo na c'est bon mais par rapport à la personnalité ça qui te roté parce que YouTube les vidéos tout ça est éthique à la après 5 ans après 7 ans on comment monter mususu mais so combo les obeta na ndenge ya mabeboye les a vraiment qui te roté mon frère Axi BBC ce qui peut d'abord kabwana na yo kabwana tika utina ba audio les laki ba bolingo so ça vrai ndé bande ko ba rolobaka autant na mobile na yo na palin vanda na ye vana pina drop na vana na so qui peut maramuna Sandra Lina bodoze please pour ceux qui ont l'équipe au lobby yeba ke mamulu ba pa ya au loba donc c'est pas bon. Merci na bato Batali Bisso, merci na Nicolas Mokonzi, merci na Boga de la presse, merci na Genoa, merci na Deo Kikwedi, mes condoléances na Monter na Bisso Mikabadjinde, Tozalawana, Nadine Luma ya maman na 2 secondes à la continuité, Pasteur Fernand Konza, Nassim Atota fille de chance, Tutis le thème ya ba Tutis, mon associé privé Evaleb Nathalie Capital ya Nathalie. Tokutali bongo prochainement pour le numéro Yassika. Bye bye. Mais rêver, ba solution. Yango yeye. Komo ya 14 piana. Ata biso ba musicien ko bela. Komo ya pape. OK. Fini la création de Bogoyo. Ekwaso ya santé mon ami. Solution et toi mi pona bokono ya nzoto yo.